Nzambe makambo ezali ya koloba mais avant nabanda emission il faut nabondela na bandako tokanga misu tobondela mpo na madame Bellevue Nzambe na bomoi tala mwana o Bellevue na filme ne moko asali ya metriere Nzambe menopause sa mobali ebendi baya Gabi ebendi basila bakoko Theresia baye mpo na menopause sa mobali oyo alobaki yango na scène alobelaki mama top boni boni ya gabi mobange ya gabi omiteki na ndenge nyonso ya string ya libanda ya kupa mokuse ya jupe ya jean libumu libanda ya gabi lelo asuki koko mobange loboko ekwei baterese bamiteki na ndenge nyonso na basila ata russie azwi bango te bakenda kinga kati ata moto abokolaka alesaka bambwa na kinga kati azwa bango te boni boni bakoyokela mwana no bellevue keto te nkolo pomba bellevue batela ye menopause sa mobali tala lelo nde ekangi ya gabi baya gabi baleka na banzela bana bata mikie na bateresia lelo baya gabi batuli nzambe etinda na bango mibali ya 12 ans bakomi komona bafashe kalombo koko bamoni bakomi komona ba Ernest Itumba batata mibimba na nkombo kitoko ya mwasi masiya amen biso nyonso tu tomoni 11e épisode ndenge ekoteli biso madame Bellevue aolia tomoni mama Lea ndenge akoteli ye na ndako abini mobomi alingi akima biko okima nini kokima te vanda wana po deja tout autour ya lopango oyo la police eza alingi akima bi te kokima te ngai na nanga grande sœur avenir me abima na ndako Yo nde nayeli yango. Yo Belvete. Zala na kima na nga policier te. Na moni ozwi chimie okomi agité. Naye na nga okango te. Nayebi ke oza na criminel. Nayebi ke obomaki moto. Nayebi ke obomaki camarade na yo mpo abandaki kobana mobali nayebi. Donc moto nayeli ya eza yo. Oyo opesa okimela? Hmm? Hmm, madame. Yo mwasi kitoko bo comment okozala criminel? Hmm? Comment okoki kozala criminel? Nala so identité. Nala jipa la police libanda. Nde baza boye, ba déjà lupango. Vanda na yo. Nga grande sœur Avini yaka. Yaka. Soki nazalaki moto ya polisi okoki okotisa ata lipa te. Ya kofanda. Nga aza grande sœur Avini. Yaka na yo. Soki toza na mposa kobengela la polisi nde tozobengela yo kala. Po oza oza criminel, soki ozokima nini? Soki oboma mutu te ozokima nini? Bongo okima po ani? Nayebi po camarade akoma kobima na mobali na yo, yango obomi ye ti. Est-ce que fallait ozali obligé po par accident kasi mokolo ozali bakokanga yo okende koloba na la police. Okende soki omoni ke ezali par accident okima po ani? Fallait okende omitika na maboko ya l'etat. Ntango okimi deja okomi crime. Soki eza accident ya solo ndenge olobaki ezalaki par accident il fallait kokende na la police nasali erreur esami eh, moto akufi mais ezalaki na volonté na ngai te ntango yo okimi oyo ko se réfugier ah c'est que oza criminel alors lokola oza criminel na ndako ndenge nanga mobali nalingi te nakataki yo peti nga nakataki yo peti bima na ndako aleki ekoma motema mabe ya gabi ya gabi ya gabi nabengi yo trois fois heure oyo ezala deja toza na nzela tozonga ndako me na okei te navandi ma mpona répondre yo ya gabi ntango yo obandaki kotika nsima libanda olati jupe ya mokuse ozwi string otiki libanda ya gabi oyebaki yango te ke jour otula oyebaki yango te ke ya gabi un jour Ozala na posa libala menopause ekoya. Lelo yo okomi soni, okomi ofinga Bellevue. Ya Gabi, Bellevue te moto atinda otamba ndongo otambusi vie na yo witi witi. Ya Gabi, Bellevue te moto atinda yo ozala na échec na vie na yo. Gaëtan, ntango mama no aye koloba, ozo elonga ba bouton wana otie. Opekisi mama na yo. Omoni ke likolo ya 20 dollars mama no abima ridicule eh? Omoni ke likolo ba 30 dollars azozala ba epa ba MK ndenge azobima ridicule. Elelo ya Gabi ayoki soni te. Ya Gabi Bellevue moto matalana te. Bellevue asala libala ne en cachette. Abanga nani? Abanga yo Gabriel. Oparticipa combien ya libala Bellevue? Opesa combien? Oza nani? Po yo kotuna ke namona te, yo oza nani? Otambusi vino mabe ti okesala film ya Viva Riva basimbisa yo tono, Bellevue moto atinda yo. Bellevue atinda yo te. Yo moko otambusi vino mabe, osali vino na ba erreur. Lelo erreur ya vie na yo olingi okola yango pa Bellevue, okola yango Bellevue te. Oza nsima na ye eza eza discrétion eza sens. Oh, mais bandoki bien na tete babali. Hein? Bandoki bien na tete babali. Te nazoba nde bazoba ke o ménopause esalaka be moto abali mpe leya nde moto abali. Eh. Ah. Leya abali mpe tomoni mariage pi fo tomona nde pi tomona tomona nde balor bafleur bango bakenda bacommune baleya bake bacommune ozo comprendre eh, wana bien. Yo ti ovandi na kiti omoni kende eza boye navandi na plateau ya pede sasa oyo bayiba ye mai epa leketchu azolela yo sasa yo ozoka ata soni te olela bayiba yo mai kapote eke wapi abimi nanga tobimi azwi kapote akangi na papier atie na poche yo le yo sasa oyo oh, Bellevue la famille aza na pede te ya Gabi Bellevue te moto atinda ozala soni wana bana mikolo mozokoka kozala na maîtrise te mpo nini ménopause esala bino boye ménopause epesa bino ba, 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 ekangi bino makasi epesi bino bilobaloba ménopause Batipisa kanda. Eza Eza bongo. kosalisa moto n'importe quoi. Eh. Mpe koma kolobisa moto n'importe quoi. Eza bongo. Akomonuka kanda kanda azomona nga mpe kanda kanda. Menopause ebongaka ozala na mobali. Aokipe yango. Wana menopause mais eya na moto moko aokipe menopause. C'est ça. Menopause sans mobali c'est la colère. o oh, ngai eh. ngai nalobaka te mm. o oh, ngai nalobaka te mafuta ezokomata mm. mabe ezoya eh. alekaka émission te balobaka te ata bazofinga bango balobaka te yango wana tomona maboke eh, loba nao na émission konyokama te olie onyokama na kolobaka na nini na filme loba nao na émission claire mm. parce que te oloba na filme bato bayebaka ke ozobwaka Eh. Ozo comprendre? Moto aza ko azo loba pela ko azo ko ganga. Atiki moto baza kosola na ye, apesi face boye. Eh, mabe ezali te. Eh. Bona na ye soki moto aza sila aza na ménopause. Te. Okoseka moto. Oyebi lobi te. Belva alobi ménopause na scène. Ekomo swa bino makasi boye nde nini? Ekomo pesa bino mampala ndenge nini bokoka kodigere yango te? Nga so na bino na oyoka soni. Moto atangi kombo na nga te, moto alobi na ngai te ya Gabi, ozoya ko répondre ndeti nani? Ozoya ko répondre nani po ménopause eza yo te. Yo lobi oza na 40 ans, Belva aza na 48 aza ya na yo, yo oza na droit kobala, oza na droit kobota ya Gabi. Belvi te moto aclotira bato. Mama topo kutu Belva lobi na ye asiliki te, amoni yango normal, eza logique na scène. Siko bino na ba Theresia baso botula bosalaki ndumba kala tongo bazwa bino te. Ntango Sila bazo rode Sila na ville, Belvi azala ntango bosala bakindumba ya Gabi, Belvi azala ta. Ya Gabi yo osala ba nzonzinga soni yango okoka kogere yango te okende na viva riva batanda motu nde ata mona na bana no baregreta esali bino motema mpasi mpo ya nini menopause sa mobali epesaka e, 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 makelele esenga fo ozala na mobali moko adigere yo estce bellevue moto atinda bino bozanga mibali ya gabi lelo oyo okomi na bilobaloba makasi boye epa bellevue bellevue abomela yo nani mibali no asalite bosaki bombanda kuna estce bellevue azala bosilama bolati bajiba mikuse botiki mipende libanda boleki nzela kinga kati ata rusi azwa bino te ata moto akataka matiti amona bino te me fo boluka elongi ya nzambe fo bosambela makasi mama international yo mona lokuta oko kozwa nanu eh, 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 cibau no solution te tala elongi ekomi lokola monstre ozoyebana te yango mobali apesaka mamu biso eske otalaka mama yango bien mama international yo oza mwasi okoki ofinga bato na plateau te yo yokani soki obimisi video wana ya bellevie wana so yokanisi lokola e, ekitisi bellevie te okitisi te otalisi na mokili ke combien bellevie aza valeur combien bacapacité ya bellevie ozomona bellevie aza na tournage ya major esika sila monela bellevie mpe ekosenga pardon s'il vous plaît savoir faites no oyo ekoleka boye te ya kotya un plus na groupe simba président elombi aloba na bellevue alobi succès na yo oyo okoki kozanga yango boye te C'est-à-dire que yo na Sila Bisalu boyebana nde na groupe Simba. Te toyebana na groupe Simba te, toyebana nao na Nzonzing. Toyebana na Nzonzing, ba Nzonzing quand on okutana à l'époque là ya makambo ya CD. Okay. Donc moi je me rappelle, elle fait partie parmi ba personnes oyo ba encourager nga nakota groupe Simba. Eza na Sila, eza na président Elombe. Parce que je me rappelle, euh, ezalaki na tournage ya Major Bisadidi, si je me trompe pas, aye azoyebisa nga bina nga mais papa Eh, excuse moi bisinga bina nga mama ba genre ya ko jouer na yo ozalaka nango ta façon yaka na groupe Simba s'il te plaît et encore une fois nakokutana na président Elombe abi yo succès ozotambusa yango kaka boye ozozangisa yango esika ofandisa yango yaka okota na groupe Simba donc c'était ça elle fait partie parmi bato bapusa nga nakota groupe Simba donc Sila Bisalu Sila en tout cas nayebeli ye libanda na, na banzonzingi Oyaki nde kokuta Sila bisalo eh, na Simba. Eh. Sila bato babanda Simba ti. Non nango abeta masolo ke Sila akutaka ye parmi ba yaka na groupe Simba. elelo yo mamu yo omoni ke non ndenge ozongisi yango bongo ekitisi bellevue non ekitisi bellevue te olakisi ke bellevue a femme forte sila ntango azoloba ke mwana moke na lotete na ye bellevue moto atinda ye kilokoso na ye ti bellevue atinda sila ta sila ti azoloba ke aza eh, nalingake mingi parce que aza leki oyo azo reconnaître bayaya ba bazali belvi moto atindaka sila ke lobanga na leki na yo te belvi atindaka sila ta elelo elongi ya sila makasi lokola boti na basoda moko etie elongi wana makasi wana ekokani na nelongi ya bellevue te bino boye bochoke bato bakanda te kaka lokola bino nde boye boloba biso toye boloba te te euh, mwana moke na Regardez ce qui va se passer ici. Mwana moke na motete na ye. Ça veut dire mwana moke na motete na ye. Ça veut dire mwana moke na motete na ye. Ça veut dire Elakisi nini? Azo reconnaître ba yaya, azo pesa yaya respect, azo tia bango na place na bango. Donc Elakisi nini? Azo reconnaître ba yaya, azo pesa yaya respect, azo tia bango na place na bango. Donc Leki azo reconnaître ba yaya, azo pesa yaya respect, azo tia bango na place na bango. Donc leki azo reconnaître ba yaya, azo pesa yaya respect, azo tia bango na place na bango. Donc leki azo reconnaître ba yaya, azo pesa yaya respect, azo tia bango na place na bango. Donc leki azo reconnaître ba yaya, azo pesa yaya respect, azo tia bango na place na bango. Donc soki moto azosala makambo malamu mpo ondima ye. Donc yango nabengaka ye Bellevue TV mwana moke na motete na ye. Voilà, kombo ekangami mwana moke na motete na ye. Voilà. Napesi plasma mbote. Tosala ba erreur na vie te. Otambusi vino moko mabe, otambusi vino soni, olingi okola yango na vie ya moninga mpo na nini? Bellevue aza valeur lelo Bellevue akoti Brazzaville batie na panneau Bellevue ake ponton baotya Bellevue na Paris baotya Bellevue États-Unis ba ada na kini batiaki ye yaka biyo batya yo wapi baotala oyo osimbi tono bazofrape yo na nsima ozoka ata soni te mama bana bana mpe bakoli bongo baotala mama na bango na prono ozoka ata soni te okokoluka okokolela mpo na vi na yo te nzambe ayokelo mawa ovandi mpo finga mwana moke belvi mwana aza na bacapacité aza na basuccès na ye aza na aura belvi aza na makila wana ya bachampion yaka bibino bowana yango te botekami mingi na balwanda bamatadi ba, ba botekami na lubumbashi na babrazzaville yaka bi lelo boza kose retrouve na kati ya ménopause mpo yango moto epesi bino bashimi yango moto esali bino boya bokoma kotuka bellevie mpo moto acree eloko na ye ta lelo bobi ke aziz ayokelaka sila ajalousie ya sila na lokolo nini to na sante nini oyo aziz akoyokela eh, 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 sila zuwa eza te ole boyoka ata soni boye nango lisusu ke président lombe tala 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 bato moko boye boza terre à terre bato ya sila boza tellement terre à terre bozo comprendre yango te ke bozo ridiculiser président elombe te moto azozala ridicule c'est sila parce que nga lelo boni naza boye nayebi ke madame bellevue peut-être aleka na mutu moko boye epuis nayo nango na tv naoyeba te ke madame bellevue aza na famille epuis aza na barelation na ye bellevue oza na ora En tout cas, namoni yango. Depuis 2016 jusqu'à présent, ka belle vie. Ah, en tout cas, ya Gabi boza ba mikala, na, donc boza ba mikala ba jalelo makasi ya belle vie na namona te. Boleki na biso na kijalelo. Pokoma belle vie, donc soki botangi belle vie te bolia te. Soki bosimbi Bellevue te bolia te. Bellevue te moto atinda bino bozala soni boleka banzela batata mikolo botia bafoye bato na batrouble lelo boso retrouve mibali te Therese okende kozwa mama shako na pasi okobeta ye shita nsima okoma na dorter okoma bana sele masamba lelo ozokufa sa mobali moto osala mikanda poto alie yo mbongo alie yo na nzoto likolo ya kindumba bolingi nzoto mpo nini bino basala minene bolinga nzoto boye na babiju la reine nga so na bino na kosilama ya gabi yo eboshoke bato te yo oza soni yo oa mwasi soni oa motu moko ovanda kiti toloba yo yo oza mutu moko ozalaki mutu moko boye ozala exemple à suivre ozalaki mutu moko mo ovandi mo omiti olobi te nga gabriel fo na changer oa soni yo ozo mérite même pas ozo mérite ata respect mokie te belvi asala nini otukaka belvi erne atutongo mpoka midi ya gabi oza soni nga so na mwana omena lelaka so na ndeko nono me naokaka susu naokaka soni ndeko na nga basambwisi ye motakala boye na tv epuis oya ofingaka bato yo moto okofinga bellevie yo yo vraiment ya gabi yo lipema te kofele o oh. omokola buzoba ndenge movele ovanda ma omitalobi te nga gabriel nga na kilconk nga naza ni te gabriel oza mwasi ya soni osambwaka leso pete. Basakana bino bato bakosakana na bino te likoya banzala. Lelo keto moko boye mwana moko ya moke boye aye ayibi bino bakola botoye bino succès bokomofinga ye. Gabriel silama oza mokolo nzoto elembi yo lokola mbika ekoti e, e mai ekomi bodobodo ozoka ata soni te oh likambo ya menopause moto alobi yango na chaîne yo olingi osala yango problème sasa pede nyama mk mokongo engumbama lokola moto abelaki abina vimba madusu azolo nde mwasi aza na nzembo akopusa te boyanga na ozela bino mamu kende kosala chirurgie elongi elongi no eza mabe lokola babouin tala misu mebima ondire moto bakangi kati na sa mai elongi mabe lokola ligorodo ya mai nyama belva moningano ta se boye toya moto abanga moto aya te moto azobanga moto ya gabi tia motunu aza te belvi te moto atinda ozala soni te bino na bateresia bamapa mate kofele mibali oyo bakoki kozwa bino te bokenda kinga kati ti bino nyonso bozwa mpe mbongo lokola bellevue bosala bambongo nini bosala mbongo na bino eloko te bolia na bana mikie bamona bino na shaba bamona bino partout eloko boza nango te ene ekoma ba bellevue Nzambe makambo ezali ya koloba mais avant nabanda émission il faut nabondela na bandako tokanga misu tobondela mpo na madame Bellevue Nzambe na bomoi tala mwana o Bellevue na filme ne moko asali ya metriere nzambe menopause sa mobali ebendi baya gabi ebendi basila bakoko theresia baye mpo na menopause sa mobali oyo alobaki yango na scène alobelaki mama top boni boni ya gabi mobange ya gabi omiteki na ndenge nyonso ya string ya libanda ya kupa mokuse ya jupe ya jean libumu libanda ya gabi lelo asuki koko liba, mobange loboko ekwei baterese bamiteki na ndenge nyonso na basila ata russie azwi bango te bakenda kinga kati ata moto abokolaka alesaka bambwa na kinga kati azwa bango te boni boni bakoyokela mwana bellevue keto te nkolo pomba bellevue batela ye menopause sa mobali tala lelo nde ekangi ya gabi baya gabi baleka na banzela bana bata mikie na bateresia lelo baya gabi batuli nzambe etinda na bango mibali ya 12 ans bakomi komona bafashe kalombo koko bamoni bakomi komona ba ernest itumba batata mibimba na nkombo kitoko ya mwasi masiya amen yaka biyaka voilà toa na filme na biso ya kitoko ezoleka na bela biso nyonso tu tomoni 11e épisode ndenge ekoteli biso madame bellevie aolia tomoni mama lea ndenge akoteli ye na ndako abini mobomi alingi akima abi kokima nini kokima te vanda wana po deja tout autour ya lopango oyo la police eza alingi akima abi te kokima te ngai na nanga grande sœur avenir me abima na ndako tika ndako aleki na nga kende. Botala film. Botala écriture ya mwana mukie ya Belinda Kandy ndenge ekomo e causer problème. En tout cas to consommer film na biso, totala film na biso, totala film. Bozala jamais déçu. Esali pasi. Bandeko toloba toseka jalousie na kindoki na keto ekoma motema mabe ya gabi ya gabi ya gabi nabengi yo trois fois heure oyo ezala deja toza na nzela tozonga ndako me na okei te navandi ma mpona répondre yo Ya Gaby, ntango yo obandaki kotika nsima libanda, olati jupe ya mokuse, ozwi string otiki libanda ya Gaby, oyebaki yango te ke un jour otula? Oyebaki yango te ke ya Gaby un jour ozala na mposa libala, menopause ekoya? Lelo yo okomi soni, okomi ofinga Bellevue. Ya Gaby, Bellevue te moto atinda otambwa ndongo otambusi vie na yo witi witi. Ya Gaby, Bellevue te moto atinda yo ozala na échec na vie na yo. Gaëtan, ntango mama no aye koloba, ozo elonga ba bouton wana otie, opekisi mama na yo. Omoni ke likolo ya 20 dollars mama no abima ridicule eh? Omoni ke likolo ba 30 dollars azozala ba epa ba MK ndenge azobima ridicule. Elelo ya Gabi ayoki soni te. Ya Gabi Bellevue amuta matalana te. Bellevue asala libala ne en cachette. Abanga nani? Abanga yo Gabriel. Oparticipa combien libala Bellevue? Opesa combien? Oza nani? mpo yo kotuna ke namona te yo oza nani otambusi vino mabe ti okesala filme ya viva riva basimbisa yo tono belvi moto atinda yo belvi atinda yo te yo moko otambusi vino mabe osali vino yo na baerreur lelo erreur ya vi na yo olingi okola yango mpa belvi okola yango belvi te Yo ti ovandi na kiti omoni kende eza bo navandi na plateau ya pede sasa oyo bayiba ye mai epa leketchou azolela yo sasa yo ozokata soni te olela bayiba yo mai kapote eke wapi abimi nanga tobimi azwi kapote akangi na papier atie na poche yo le yo sasa oyo oh, bellevue la famille aza na pede te Ya Gaby, Bellevue te moto atinda ozala soni wana bana mikolo mozokoka kozala na maîtrise te mpo nini menopause esala bino boye menopause epesa bino ba, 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 ekangi bino makasi epesi bino bilobaloba menopause Bellevue alobi menopause na scène ekomoswa bino makasi boye nde nini ekomopesa bino mampala ndenge nini bokoka kodigere yango te nga so na bino naoyoka soni moto atangi nkombo na ngai te moto alobi na ngai te ya gabi ozoya korepondre ndeti nani ozoya korepondre nani mpo menopause eza yo te yo olobi oza na 40 ya belva aza na 48 aza ya na yo yo oza na droit kobala oza na droit kobota ya gabi Bellevue te moto aclotira bato mama to mpo kutu Bellevue alobi na ye asiliki te amoni yango normal eza logique na scène siko bino na bateresia basi oyo botula bosalaki ndumba kala ntongo bazwa bino te ntango sila bazorode sila na ville Bellevue azala ntango bosala bakindumba ya gabi Bellevue azala ta Ya Gabi yo osala ba nzonzinga soni yango okoka ko gérer yango to okende na viva riva batanda ba motu nde ata mona na bano ba regreta Theresia boluka place oyo moto oyo bino bomoni ke bokolo koma koma eloko oyo etali bino te eloko eloko eza ya bino te me bolati yango makasi. Bokangami na likambo ya ménopause, donc epesi bino bavent na bozwi vraiment batemps ya kosala baémission, donc eboti baémissionnette mpo likambo moto alobi likambo ya ménopause alobeli bino te. Pourquoi bino epike bino? Esali bino motema mpasi mpo ya nini? Ménopause sa mobali epesaka e, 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 makelele, esenga fo ozala na mobali moko adigere yo. Est-ce que Bellevue moto atinda bino bozanga mibali? Ya Gabi, lelo oyo okomi na bilobaloba makasi boye epa Bellevue. Bellevue abomela yo nani? Mibali no asalite bosaki bombanda kuna. Est-ce que Bellevue azala? Bosilama, bolati bajiba mikuse, botiki mipende libanda, boleki nzela kinga kati, ata Russie azwa bino te, ata moto akataka matiti amona bino te. Me fo boluka elongi ya Nzambe, fo bosambela makasi. Mama international, yo mona lokuta oko kozwa nanu eh, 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 cibau no solution te. Tala elongi ekomi lokola monstre, ozoyebana te. Yango mobali apesaka mamu biso, eske otalaka mama yango bien? Mama international, yo oza mwasi okoki ofinga bato na plateau te. Yo yokani soki obimisi video wana ya Bellevue wana, so yokanisi lokola ekitisi Bellevue te, okitisi te, otalisi na mokili ke combien Bellevue aza valeur, combien bacapacité ya Bellevue. Ozomona Bellevue aza na tournage ya major, esika sila monela Bellevue mpe ekosenga pardon. S'il vous plaît, savoir fait no oyo ekoleka boye te ya kotya un plus na groupe Simba. Président Elombe aloba na Bellevue, alobi succès na yo oyo okoki kozanga yango boye te. Yaka na groupe Simba. Elelo yo mamu, yo omoni ke non, ndenge ozongisi yango bongo ekitisi Bellevue. Non, ekitisi Bellevue te, olakisi ke Bellevue a femme forte. Sila ntango azoloba ke mwana moke na lotete na ye, Bellevue moto atinda ye kilokoso na ye ti. Bellevue atinda Sila ta. Sila ti azoloba ke aza eh, nalingake mingi parce que aza leki oyo azo reconnaître bayaya ba bazali. Bellevue moto atindaka Sila ke lobanga na leki na yo te. Bellevue atindaka Sila ta. Elelo elongi ya Sila makasi lokola boti na basoda moko eti elongi wana makasi wana ekokani na nelongi ya Bellevue te. Bino boye boshoke bato bakanda te, kaka lokola bino nde boye boloba, biso toye boloba te te. Napesi plasma mbote. Tosala baerreur na vie te. Otambusi vino moko mabe, otambusi vino soni, olingi okola yango na vie ya moninga mpo na nini? Bellevue aza valeur. Lelo Bellevue akoti Brazzaville, batie na panneau. Bellevue ake Ponton, baotya Bellevue na Paris, baotya Bellevue États-Unis, ba ada na Kini batiaki ye. Yaka biyo batya yo wapi? Baotala oyo osimbi tono, bazofrape yo na nsima, ozoka ata soni te. Mama bana, bana mpe bakoli bongo, baotala mama bao na pono. Ozoka ata soni te, okokoluka, okokolela mpo na vie na yo te. Nzambe ayokelo mawa. Ovandi mpo finga mwana moke Bellevue. Mwana aza na bacapacité, aza na basuccès na ye, aza na aura. Bellevue aza na makila wana ya bachampion. Yaka bibino bwana yango te. Botekami mingi na balwanda, bamatadi, botekami na Lubumbashi, na babrazzaville. Yaka bi lelo boza kose retrouve na kati ya ménopause. Mpo yango moto epesi bino bashimi, yango moto esali bino boya bokoma kotuka Bellevue, mpo moto acree eloko na ye. Ta lelo bobi ke Aziz ayokelaka Sila, ajalousie ya Sila na lokolo nini to na sante nini oyo Aziz akoyokela eh, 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 Sila zuwa eza te. Ole boyoka ata soni, boye nango lisusu ke président Lombe. Tala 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 bato moko boye boza terre à terre. Bato ya sila. Boza tellement terre à terre, bozo comprendre yango te que bozo ridiculiser président Elombe te. Moto azozala ridicule c'est sila. Parce que nga lelo boni naza boye nayebi que madame Bellevue peut-être aleka na mutu moko boye. Et puis nayo nango na TV. Naoyeba te que madame Bellevue aza na famille et puis aza na ba relation na ye. Bellevue oza na aura. En tout cas namoni yango depuis 2016 jusqu'à présent. Ka Bellevue Ah, en tout cas ya Gabi boza ba mikala na, donc boza ba mikala ba jalelo makasi ya Bellevue na namona te. Boleki na biso na kijalelo. Bokoma Bellevue, donc soki botangi Bellevue te bolia te. Soki bosimbi Bellevue te bolia te. Bellevue te moto atinda bino bozala soni boleka banjaya batata mikolo botia ba foyer bato na ba trouble lelo boso retrouver mibali te. Therese okenda kozwa mama Shako na pasi okobeta ye shita nsima okoma na docteur okoma bana sele masamba lelo ozokufa sans mobali moto osala mikanda poto alie yo mbongo alie yo na nzoto likolo ya kindumba bolingi nzoto mpo nini bino basala minene bolinga nzoto boye na babiju la reine nga so na bino na kosilama ya gabi yo ebochoke bato te yo oza soni yo oa mwasi soni oa motu moko ovanda kiti toloba yo yo oza motu moko ozalaki motu moko boye ozala exemple à suivre ozalaki motu moko ovandi mo omiti olobi te nga gabriel fo na changer oa soni yo ozo mérite même pas ozo mérite ata respect mokie te Belva asala yo nini? Otukaka Bellevue heure nioso tongo pokwa midi ya Gaby oza soni nga so na mwana me nalelaka so na ndeko no me naokaka susu naokaka soni ndeko na nga basambwisi ye mutakala boye na TV et puis oya ofingaka bato yo moto okofinga Bellevue yo yo vraiment ya Gaby yo lipa mateka ofele baozwa tala tala ya Gaby silama na ngai nga omema nga parquet nga nga oma omema nga parquet donc okomema nga parquet yo oh, bafinga awa na bagrillontage batangelo na mibali oyo oh, bagrillonta yo ti nasalelaka yango yo polémique mpo nini ya bato bolingo ya kotombola yango belva bomaya bino nani belve abomeli yo nani ya gabi yo moni oza soni oza eloko te tala lelo botuli oza koloba mpe nini eh, libala bale ya fianto babala bale o oh, le nde aso abala eza e, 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 koma eza ya ye nga so na yo ya gabi me nalalaka pongi nayaka te ya gabi silama nga so oye na oya oye belvi na oya oh. omukola buzoba ndenge movuna ovanda ma omitolobi te nga gabriel nga na kilconk nga naza ni te gabriel oza mwasi atsoni osambwaka leso pete basakana bino bato bakosakana na bino te likoya banzala lelo keto moko boye mwana moko ya moke boye aye ayibi bino akola botoye bino sikti bokomofinga ye Gabriel silama oza mukolo nzoto elembi yo lokola mbika ekoti e, e mai ekomi bodobodo ozoka ata soni te oh likambo ya menopause moto alobi yango na chaîne yo olingi osala yango problème sasa pede nyama mk mokongo engumbama lokola moto abelaki abina vimba madusu azolo nde mwasi aza na nzembo akopusa te boyanga na ozela bino mamu kende kosala chirurgie elongi elongi no eza mabe lokola babouin tala misu ebima ondire moto bakangi kati na sa mai elongi mabe lokola ligorodo ya mai nyama belva moningano ta se boye toya moto abanga moto te. Moto azobanga moto ya Gabi tia mutunu aza te. Bellevue te moto atinda oza soni. Te bino na ba Theresia ba mapa mate kofele. Mibali bakoki kozwa bino bokenda kinga kati ti bino nyonso bozwa mpe mbongo lokola Bellevue bosala mbongo nini? Bosala mbongo na bino eloko te bolia na bana mikie bamona bino na shaba bamona bino partout eloko boza nango te ene ekoma ba Bellevue tosilani na bino lelo se boye tokoya tozela bino moto abanga moto aza te amukama te ya te amukama te te mpo ata na parquet zuzi wana ata zoba te amayele c'est toi qui a commencé qui gabriel toza na yo ah mbote eza te chacha kata émission.